mbote na bino bandeko balandi ya émission na biso oyo bolingaka mingi Dema magazine bamususu pe boyebi na kombo ya Décision Finale News. Émission na biso eza ya basango ya komemela bino boyeba comment est-ce que mboka na biso eza ko évoluer masolo kobeta lelo eza ebele lelo to invité nani comme invité na biso mokolo lelo to invité Mama Lina Mongengo Mbedi ye oyo azalaki candidate na députation provinciale na commune ya Limité ye moko pe aza présidente plutôt fondatrice ya Asbel je suis avec toi ye moko pe aza présidente ya Ligue des femmes na IDPS Kibasa. Oui, yango des obétané ma solo mokolo lelo, c'est pour cette raison je tiens à vous dire bon ça vraiment pembeni habitant de Nabino Bolanda solo tonto beta mokolo parce que c'est important et puis ça troisième numéro tu invité na compte ya émission na biso Dema magazine topé décision finale. Oui, bonjour maman. Oui, bonjour de vos journalistes. Bonne santé, bonne makambozo voulu ndingini. Oui, ça va, Dieu fait grâce na ndenge après si biso opportunité to kuta lelo ezangolo na ye mais tout va bien. Malgré moi makambo mike mais nzamba zo sala. Oui maman lelo tongo tobeta doli solo muke ya makambo etali ram. Po yango déjà vraiment vif à sujet na biso moko lelo toko kabandeko ba komi tuna pe ko lela chaque jour tongo pourquoi mais na tie crédit nanga ba yibi yango na tie crédit nanga ba longola ba bongo bengo eza kimoyibi mais siko na ebité na ebiki pa no pe na téléphone no pe sala ma bon parce que c'est presque tout le monde alors na ebité lecture na yo ekoza nini na mokusi pa po yango pe na tongo tobeta liso moko lelo ram eza nini. Comment se fait-il quel est ce phénomène-là ya kolongola ba crédit chaque jour tie crédit et longo. Bon, merci de vos journalistes. Je crois que au bout de tous les agitaux que ça m'a bêté, ça m'a là mis pour besoin de tout mis tout ça, moi tout mis les lango. Mais là pour les bossons na roloba ke likambo ya ram eza likambo e bandi le lote selon ngai na makanisi na ngai. Parce que depuis to banda ki kozwa ba biloko oyo mundela memeli biso na mboka na biso biloko lokwa ba société ya ba communication, je crois que ezaki eloko déjà ba banda ko kata biso ba pourcentage na bango sans le savoir. Mais ba o bazaki na zebi na ngonde tolobaka mayele nango ba yebaki ke ezala Vodacom ezala Tigo ezala Orange mutu na mutu azalaki kozwa pourcentage selon na o to bandaki kosomba na batango wana. Alors lelo po eza kombo ya ram ndezo sala pasi ezo boma mboka peut-être tozo comprendre te essence lango eza nini pourquoi avantage lango eza nini désavantage eza nini peut-être tozo comprendre te na sens wana. Oui, yango maman to yeli mokolo lelo ko tebeta no lisolo parce que d'abord dans ngozo ngasima tozo ngasima moké c'est présenter les sous bien na bandeko balandi parce que na bige bandeko belé ba eza libosa bitando bazolanda o déjà ba yebi Mama Lina Mongengo nazo kanza sous ba action minene zo sa tanto kita na ba dilandos banini mais pourquoi est-ce que d'abord tebeta no masolo moké et on habite zo ngasima tant au katani na députation provinciale to ki maman ko kimi ekoti. Bon, merci de vos journalistes. Mais ma députation provinciale n'a candidate na commune Limité. Je crois que tout le monde qui ndenge ba idongolo miso o ba uti kotika pouvoir ba kendaki eloko o ba memaki biso na ba sei électoral. Eloko permetaki na les canadiens qui pour na mambetala ki sei électoral ni tete sei. En tout cas, après, j'ai coco la limité na obeta tolo kizaki kinga parce que bino mo bozaki témoin, bon mona qui va descendre la biso sur terrain dengue et bandaki ko salima. Mais loko moko auto perdre na nous ezate parce que peuple azawana zo zela batu oyo bakoya po balobela baza balobeli na bango na niveau ya mibeko ndenge sengi po batu batambula mboki tambula. Et ami balé nazali fondatrice ya Asbel Nangai, je suis avec toi. Oh boyebi to salsa ba personne vulnérable to salsa ka donc ba peuple diminue to salsa ba tunyo so oyo makoki ezate ke ba ko ma place oyo ne fils que vie moyenne ezali je crois wana ezamisa to sala ka to message ko sala to sala en colonios ya misa to nazali présidente ya genre famille enfant ya IDPS Kibasa na parti nanga ona lingaka mingi et pas ya son excellence Augustin Kibasa Maliba Akim, Aigle de Ley, Naza présidente. Ok, merci beaucoup maman. Alors,
yango moni tozongi soki wana lisolo na biso oyo tozobeta lelo ya masolo arame yebisa biso mama bato baoperdre bacrédit na bango chaque jour nayebi te par là yo koyebisa bandeko baolanda sikoyo nini avantage nango eza nini bon tozoperdre bacrédit na biso ndeko journaliste bien sûr na biso nyonso toza na kati y compris son excellence mpe aza na kati y compris président ya république tout le monde eza mutu moko nde mutu azoperdre bacrédit na ye te biso nyonso toza dedans alors soki likambo ezali toyebi te ata biso nyonso tu toluki toyeba ntina ya rame eza nini il faut toluka tomemana na lisanga mpo toyeba ntango tozomemana kati na mafinga kati na humiliation moyen tocomprendre sens nango eza te eloko ya liboso nano yango wana olie tofinga bandeko toloba oyo tokoki koloba eza malamu te mpo soki totali na mibeko na biso bainjure makambo nyonso to ezali vraiment eza condamnable mais en fait ram eza taxi te na mokuse oyo nakoloba parce que tokozwa ngonga molai te mpo tokobanda oloba lelo ti lobi tellement ke bato bazoarrive biso nyonso tozoarrive kocomprendre yango te ekozala difficile mpona biso ram en fait eza taxi te ram eza contrat oyo l'état asali na rptc oyo l'état azoganye 70% et le prestataire gagne 30%. Tu vois? Na mokuse nanu oyo nakoki naloba na boyebi na ngai na ba recherche na ngai oyo nakotaki peut-être ekozala na sens wa. Siko intérêt ya ba réseau kuna na kati ba réseau peut-être Vodacom, Africell, des ana pour ba réseau sur ba kata ba crédit. Siko yo est-ce que les bosso ton ba crédit za ko chama est-ce que bazaka ko kata ba crédit bon? Bon nayebi te nalobi bon na sens nazoloba makambo ya rame eza nini. Ba société ozotuninga motuna ya Vodacom, Tigo, Airtel soki bango bakoignore yango nga na kokamwa parce que avant que rame ekota je crois basalaka quand même baconférence baréunion bavandaki mpo basigner bacontrat na kati ya babiloko wana c'est-à-dire bango mutu baza likolo ya eloko wana mpo baaccepte tokóma na niveau tokómi nango lelo parce que soki bango bapesaki fait vert nango te contrat wana elinga esalema te parce que eza contrat ya l'état eza contrat ya individu te ni ya yo ni ya ngai ni ya peuple congolais ndenge tozolela biso nyonso tu eza contrat esalemaki na niveau ya l'état na basociété na biso ya télécommunication. Ok mama sikoyo yebisa biso bandeko bazolanda sikoyo nde barame ezokende wana nini bacrédit ezokende ndenge olobi wana yebisa biso sikoyo peuple congolais azotrouve intérêt na ye na point nini na makambo wana. Bon, merci mingi ndeko journaliste lelo tozomona ke tozotrouve intérêt na biso te na kati ya makambo ya rame mais je crois à la longue mais tolukaka mpe kolandaka mwa makambo mike elekanaka na baetandoike na biso parce que je crois ezalaki eloko moko kaka ye euti likolo emi apparaître pan tobandi yango te ezalaki quand même mwa banungunungu ebandaki koleka na télévision ebandaki koleka na baréseau sociaux bazolakisa biso rame elobi nini rame esali nini parce que soki nake mwa moke malgré eza taxe te mais eza na makambo ebele biso tofutaka mpe baimpôt nango sans le savoir awa ndenge tovandi na kati ya mboka na biso partout ailleurs place tokendaka eza na makambo oyo biso tofutaka quand même baimpôt nango soki eza likambo ya rame efale komituna motuna estce mpasi yango biso tozomona yango eza mpona mpasi na biso so mpona nini te toza na bamama na biso baboti biso mingi batikali koleka na vraiment par bale de l'école te bamosusu basuki bayebi eloko te alors biso bana oyo baboti biso esengeli na biso ke toluka tomema baparent na biso ya koyebisa te mama mwa tozomilela ke soki osombi crédit na yo mpo benge kati peut-être eza mpona boye bino bosi bolekisi ngonga na bino mais biso na bakoko na yo eza mpona avantage na biso à la longue parce que soki totali na bamilieu estudiantine je crois quand même eloko esalemi eza mabe mais eza malamu mpo ezosunga mpe bana na biso mpo toza na bana oyo baza na baétudiant ezalaki ke kosomba syllabus kosala barecherche ifo pesa mbongo boye mais ntango eloko oyo ekoti na milieu ya baétudiant epermettre biso ke okei boye mwana koti asali recherche na ye azwi baresultat na ye ya ofele te me na bambongo oyo bazokata biso parce que moboti mosuku okokoka te kobimisa mbongo kopesa mwana mpo mwana akende kosala recherche na bacyber café parci parla ndenge toyebi tandis ke bisika mosusu ezalaka mpe ke na mboka baninga nde totambolaka okende neti na bagare okokuta ke
Internet oui gratuit. internet eza nango gratuit evandi wana mais ezalaka gratuit mpo bakataka mbongo na nsima nango. Je crois mingi nazoloba peut-être tozolukaka mpo toluka topendre moninga totia ye singa na kingo mais toyebi yango ki bisika totambolaka c'est payant par mois. En fait nayebi te ndambu oyo makanisi nazalaki. Oui, maman, je crois bien explication nous est claire, mais si koyo bandeko ebele o bazo benga biso baza ko s'inquiéter. Pourquoi? Parce qu'ils sont au courant de rien. Ba yebite qui fonctionne de outil le bawana que nous eza boy ba okata bino ba crédit pona dikumba mo sans informer la population ba nous kata ba crédit. Na yebite c'est pour cette raison que ba to bengo émission to meko betali soloana. Tozoko ba toujours na ba question na 4e émission na biso. Maman yebisa biso siko avec ba idée yo pesi wana. Et sous kaka na niveau ya bana université to na ba université to il faut qu'il tape tina cité voire même na kata bandako pour to yeba tango ba tela so ba câble ba fibre optique wa tout ça ti elimwa to mona ngo souté na ebité par là au bani. Merci de journaliste néo lobi wana je crois que eloko nyuso za na projet nango pe koma na suka nango parce que chef de l'état à côté na pouvoir todo mon absolu je crois 2e 3e année yango. Mais aka ate mwana botami lelo abandi koloba atamboli mbala moko te eloko na eloko yaka na ngonga nango ndenge nazoloba ke ekosuka na ba étudiante ekosuka na biso nyonso tu bisika nyonso totambolaka eza na misala na biso bisika tovandeli rame koloba mpona nini parce que tosalelaka batelefone mais totika kokondane individu tokenda nango keza contrat oyo l'état asalaki yango à travers RPTC. Et pourcentage, 70% qui est d'Akapuna. Et 30% qui est de la prestateur. Aux monde. Namukuse yango wana. Oui, maman, ezan de komoko a bingaki et aye osuka na otinda message na ye à lobby na tunela ye. Na tunela ye est-ce que ezama ngamba solo ya ke ma situation ba ram wana ba crédit bazo kata ba tumbongo wana eza pona ko soutenir gratuité enseignement. Et c'est vrai, c'est une question de poser. Bon, merci de vos journalistes. Pas n'angai na koloba vraiment que ceux qui mieux surtout eza na loba ki na yo eza na kati ya ba projet sans jouer à chef de l'état. Gratuité mutamemi yango eza l'état o toza nango siko. Ba kondio toza na bango. C'est-à-dire que loko nyo surtout au gouvernement ko sala il faut ezala na appui et ko uta na ba ministère ndenge na ndenge oyo azala likanisi na contrat oyo akozwa na baninga pasi pala e ya mibale mboka moko te etambolaka na mbongo na moko ebimi emi ya paraître te biloko wana nyonso tu ezosunga na kati ya budget ya mboka ezotambwisa makambo moke moke ezolongola ezofuta makambo oyo tozomona nde tozokende soki totali baninga mosusu bazalaka na kotanga bamboka te me bandeko ebele ndenge bazali nde tovandi. Je crois exemple moko toza na péage moko awa so uti ba Congo poko te pa na biso toza na péage moko mbongo péage wana eza pona neza po esala misala na nzela na yango ebongisa nzela wana e na mboka baninga moso ezalaka nini ba péage po longwa neti na commune obiso no tovandi bona limité po ke no kota na monga fula il faut passer par péage. C'est-à-dire que mbongo wana eza na importance munene o ezosala musala mais tozolela bo soki lelo développement ya mboka ye kokota na kati ya mboka eke balobi bon babandela kotonga ba ville ndenge ezali ndenge ba projet o ba belge batikaka tant tokoma siko na makambo ya péage koza na kati ya mutuka na yo moko okomi place wana tu es obligé kofuta péage pour traverser na commune mususu ekozala pasi yango tobanda komesana na biloko oyo ezomemama ya moke moke malembe toluka nde tocomprendre tosenga nde bandeko baleka bakonzi baleka na etandoike mpona koexplike biso mpo baconvaincre biso tokóma na niveau wana ya conviction ke eloko oyo eza mpona bolamu na biso à la longue tozomona importance nango lelo te mais je crois 2 ans 3 à 5 ans plus tard tokoyeba importance eloko oyo malamu likambo etali ram pourtant mboka ekobonga posala biso eza tosuka boye te malgré biso tokoli mais bana na bakoko na biso bakoya kobénéficie na mboka oyo na biloko oyo tobandeli yango na état de droit oyo tobandeli yango na kati ya Congo na biso oyo tolingi yango mingi pe ekosala ke ntango bakobanda ndenge nalobi ke exemple na opesaka ntango bakobandela baville oyo
yango moto bazosala ta banzela par exemple bato oyo babimaka na balabala omoki bazobuka bango bazozongisa bango na balimite na bango parce que tobandi kozonga na baprojet mike oyo belge atikaka mpona ntina ya mboka oyo parce que mboka tokomi mpe ebele tozalaki ndenge tozalaka te yango wana tondima nanu quand même mwa moke kokanga motema ya kondima rame wana eza nini bakonzi mpe baleka bapesa biso ndimbola na yango ndenge biso tolobaka tokocomprendre tokoyeba eza nini eza mpasi mpona biso nyonso mpo mutu nalobi awaka eza na exception te kobanda na chef de l'état gouvernement mobimba na ngai na ministre na bino na biso nyonso tozosouffrir mpona likambo etali rame mais ntango tolobi ke eza contrat ya l'état c'est-à-dire que Ah oui, soki possibilité ezali baluka batinda igf ekende contrôle mpo sikoyo tokomi kaka nzembo eza igf ekozala malamu. Oui, moi, eza pomme te, si vous pomme eza nomoni tango lobi ba ministre bazali ba DG bazala ba entreprise banani bazala ba okata ba crédit mais sikoyo eza pe c'est leur possibilité parce que au tebe tali solo pe un peuple démuni o bazala possibilité moke muta koza za déplacement na ya kenda yo lukande komo bokana 1000 francs a cheka crédit nyonso balongoli muta na beti libaku. Donc voilà, merci beaucoup maman pour votre intervention, chers téléspectateurs. Je crois bien c'est maman Lina Mongengo, elle vous a tout expliqué par rapport à Yali Solaram parce que vous êtes fait retour à Mitoune Belé, Boyeba, où est-ce que nous allons avec ces trucs de RAM, c'est pour notre avantage. De maman Lina Alobi, là c'est selon c'est dire, Nenga Alobi pour nous éclaircir le peuple congolais. Pourquoi hein, ça Tokita non a dit landos tokenda ba action ebele osalaka mais siko na ba interview tosalaka na bande kwa na façon bazali kolobela c'est comme si bango bayaka na simano te pona mbongo pona boyespa biso nanu. Comment est-ce que vous avez pu convaincre Batouana moralement bazala vraiment toujours na simano parce que tu habites au poste là quand ba voix Isaki moi j'étais là présent en tout cas Isaki vraiment avec impact. Donc ça biso te comment est-ce que vous fonctionnez avec ces gens-là? Merci ndeko journaliste mutu nezaki to mingi mais balobi eloko liboso koyeba koloba eza malamu mingi parce que soko yebi kobeta lisolo ezalaka elengi mingi moyeba okata lisolo na ezalaka te ezalaka kitoko bandeko na ngai bana na ngai bamama na ngai bapapa na ngai oyo nazalaka na bango oyo tomesani kokenda je crois mbala mingi tokie na bino place wana bomona ndenge bayambaka ngai malgré bato babengaka bango baza bato ya baintérêt mais baza bato sans intérêt parce que tango yo yepa na bango oyo kopropose bango ke naza na posa tovandaka toliaka pondu tolambi pondu place moko batali babi ah nde bato bamesa kobenga mamundele ngai bobengaka mamundele te c'est-à-dire ke komikitisa wana ntango ovandi olie na bango kaka mokolo ya liboso sani moko okomboli lopango na bango matiti obongisi mwa place brike ebukanaki do bamoni oyo oza danger oza grave tandis ke na kote na ngai eloko nasalaka ezalaka nini juste kaka mwa bilanga rolo na bilanga na yo ndunde bime bike mbongo wana oteki ozwi yango il faut naki opesa bato oyo il faut nakende kosala ta bana bazobanda classe tokopesa charge na l'état te kalekaka ndako moko l'état koya ne on ayebisaki oke makambo wana ekokomela biso avec le temps parce que il faut social ekota na mboka soki social evandi mwana moko akozanga biki te mwana moko akozanga kaye te parce que gratuité ezali mais il faut koma na niveau ozala na kaye na biki na livre potanga yango biso toza eloko nga nasalaka nasali mo elanga na nga natindi mo masangu na nga na mboka eye nateki nayebi kete nasomba masangu na nga 10 000 francs pesi nga 15 000 5 000 eza mpona bato wana ti mokolo tokozwa musala mpo so tozwi musala nayebi te ke nakobuka kesi ya leta te nakoyiba leta te mais moke oyo nakozwa na oyo nakosenga na bakonzi kete voilà esika nga nazali esengi boyeboye eza budget no soki makoki ezali na niveau ya leta bakobimisa budget wana mpona kosunga bato wana po bazali bazosouffrir bazozanga bato bazopusana pembeni na bango bazozanga bato bazolakisa bango amour bazozanga bato bazoassiste bango mais lokola biso tondima mabe na malamu topusanaka pembeni topusanaka kaka balembaka mpe biso te basimbaka biso maboko nde tozokelisanga. Oui maman tokomi presque na suka émission na biso beta biso no lisolo 5 ans yango ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi na baaction na ye nyonso oyo asasali na ndenge tozokendela nayebi te lecture moko ozala nini oremarke changement moko makasi na mboka ou bien par là okoloba nini? Bon eza kotuna nga motuna te tokotuna motuna biso nyonso tu kobanda ye moko chef de l'état tina biso so nazozonga epa na ye mpona nini parce que il est congolais ozomona
vision oyo aza nango eza vision oyo les 13 parlementaires bazalaka na yango. Alors azomema biso oyo balobaka molo molo pas par pas neloko eloko nango. Je crois que soto tali mboka tozala honnêtement parlant mboka ezokende na ndenge oyo muke muke tolobi te ke bongi te toza na souffrance toza na pasi ke tokomi na te mais tozokende muke muke na vision ya chef de l'état tozomona ndenge tozotalaka te tozotambola banzela aye kokuta baprojet ezalaki ya kala mais azokontinue koacheve baprojet wana tozomona ke babudget ebimaki mpona baprovince ebele oyo bazosala kobongisa kovulgarize baville na biso banini na biso e mosusu yango ntango tozoloba babiloko nyonso oyo tozokee nango oyo eza makambo oyo makanisi na ye état de droit ekomi estce kala na mboka biso bando banga ete so nasali likambo okanganga no mais sikoyo interpellation ekoma ya mutu nyonso batiaka te ke oyo aza rani oyo asali boye te que ça soit oza ami intime ya chef de l'état ami intime soki ya nani biso nyonso toza bazobengaka biso toke kosamba so tokende kose présenter mpona komona éclaircissement na kati ya mboka déjà eza biloko moko mpa nanga ezosepelisa ngai parce qu'à l'époque ça fait des bail de temps oyo tomona makambo wana te mais makambo wana ezongi tozomona mpe bana biso bazozwa babourse ebele mpona nini ezopousse ntango bazopesa bana babourse d'étude bakende otanga bazosala ke baramene bana na biso bakóma na niveau ya ko-intellectuel wana ya likolo ke bana azwa 75% 80% mpo ntango bazokende kodefendre biso kote mosusu tomonaka ete mboka wana eza mboka oyo bayebi kotambwisa bazoforme bana. Oui, maman beta na lisolo la gratuité enseignement classe yango ezongi ebandi déjà na ebiti action wana ya chef de l'état ya gratuité enseignement qu'est-ce que vous ajoutez par là? Bon action wana ya gratuité wana yango na lobi biloko wana ndenge tozomona wana eza babiloko ntango bazoba biso tofuta ba rétrocession wana c'est ça eza mbongo oyo ezosala ke enseignement eza prise en charge par le gouvernement enseignement oyo eza ya l'état à part ba privé toyebi privé partout bafutaka mbongo mais gratuité wana eza charge ya l'état yango il faut tokende na nsima nango mpona kosoutenir ye totiela ye maboko topesa mwa baimpôt mwa biloko ya mike mike eza bambongo na biso na kaka nde moto ezozongisa biso na makambo nazopesaka exemple basupermarché ntango tokoki kosomba bilo batva wana eza bambongo ezozonga yango moto ezofutela bana na biso bagratuité. Ok maman, ok, merci beaucoup. Je pense que nous sommes presque à la fin de notre numéro. Maman Pessi analyse naie, on est engagé, il a analyse naie pour nous éclaircir peu opinion. Je pense que Bolandi et Penza na boké binyoso. Oui, maman Lina, malobano et asuka pour un numéro na bisa mukula lelo et cause à la nini poto kozongo sous son attend bande ko ba numéro yango wana bobenga moi suggestion ceux qui posent besoin likambo bi que notre zong sa sous maman Lina bo poser question poto benga e toya suko lukaye pour à répondre na mituna na bino. Oui maman lilobanini vous ango ya koyebsa bandeko bazolando siko. Merci de vos journalistes lilobalanga asuka ona koyebsa bandeko na ngai tozala ini tozala soudé totika ko intoxiquer baninga ona koluka kotia mal à l'aise to ko bebisa musala ya baninga to réputation baboti o babota biso balakisa biso kofinga te balakisa biso bitumba te balakisa moboti mo abotaka mwana te po aloba kendo finga moninga beta moninga non je crois moboti abotaka mwana po mwana akoma mutu un jour na vie asunga ndenge mokonzi ya mboka azokamba biso comme chef de l'état. Alors totika makambo ya kofinga eza malamu te ezosala soni ezosala pasi ezosala mawa toluka to comprendre eloko nini oyo toza na posta toyeba yango parce que ndenge peuple aza boye biso moto totindaki baponami wana bango mpe fo baluka baapezaka peuple parce que soki bango bazosala bongo te bazotinda peuple na kati ya bitumba bazotinda peuple na kati ya bitumba tosi toboyi makila na mboka te toboyi koswana na mboka te komo biso na biso tokoboma na mpona nini balobi mosapi moko esukolaka elongi te maboko oyo nde ntango tie mai nde osukola elongi c'est-à-dire babi union fait la force. Oui. Il faut tosimbana tokende liboso totika kofinga tozela ndeko akolekana na etando ike mpona kopesa biso ndimbola ntina ya eloko oyo. Oui mama Lina, carrière politique na yo toyebi ndenge nini lobandi na ndenge mpe okoma ina impact makasi siko na minute ozo réfléchir nini ozo penser osala siko toujours na monde politique.
Bon, na monde politique inaza eloko nazokanisa mosusu te eza kaka ke tosoutenir vision ya chef de l'état. Biso nyonso tozala nsima na ye tosimba ye mpo ye akende liboso, parce que soki tolobi tovanda tozala koyimayima nungunungu tokotindika mboka ekokenda te ye mpe akokende te. Toza wana tozosoutenir malgré ke na niveau nini te totika makambo bato ya PPRD, AFDC, FCC, IDPS Tshisekedi, IDPS Kibasa, non. Tozala ini, dans babi union, unité. Oui. Unité, c'est-à-dire union, et outil la kati. Toluka to simba la kaka. Toza wana, tozota nembo, kende trolemba pete. Nous sommes toujours là derrière le chef de l'État pour accompagner na vision. Oui, merci beaucoup Maman Lina et Bambote Belena, Maman Laurence Mbouy, toujours en forme na ma solo toujours ya Asbel. Mama Koba na musala wana nde ba vernier c'est sombama ki ba biloko ebele pona kosunga bana ba cirage tout ça. Tozela vraiment activité à monene o tozela pesa adresse o pesa date pardon pona to meka ko réunir bango Bambote Belena mama na biso Marthe na ya OFPD toujours boza toujours na vision moko na ba Maman Lina donc pona kosunga population. C'est pour cette raison toza vraiment na besoin na bino mama boluka bocha maboko po ete bandeko ba kende liboso mboka na biso kende liboso. Moi Bambote mibale misatu na bandeko bazi occasion landa yo na yebi ki yoki na liste mabanga mais ozata na 1 minute kaka. Merci de journaliste na pesi Mbote mingi nanu na son excellence Augustin Kibasa Maliba et de l'Aigle na pesi Mbote na secrétaire général na biso azadir kabnaye Séraphin Umba na président jeunesse na biso Marcel Panzu na pesi batu nyonso ya fédération interfédération na biso nyonso Mbote, sans oublier Princesse Kibasa Yuna Mobisa Hortense Nenge na mwana nga Matinda Litaka oyo azara toujours présente na kati pour accompagner maman na vision na ye otoza nango na bana na ngai awa Sephora Deborah Mongengo ndeko na Marie Louise Bisika Zwami ayebi masolo ne tozo solo la na pesi Mbote alemba te atelema babima po bango nde tolandi exemple na bango na sima na ba maman nzunza wa mbombo tolandi bango na sima alors balemba te ba soutenir toujours vision oyo parce que sans vision oyo mboka ekozonga sima na pesi Mbote na batu nyonso oya 8e rue tozala na bango ba montagne nyonso 8e rue na pesi bango Mbote na bana quartier na nyonso na pesi bango Mbote. En tout cas Mbote mingi so na mina tanga ba kombo eroza un peu difficile pour aussi ça batu nyonso Mbote mingi na ba Claudine Oli batu bele na pesi ka Mbote na Louise Nganga place azwami docteur na biso oyo azaka toujours wana tango to sala ba marche banini pour soutenir biso pesa biso makasi. Hervé Mbedi, le grand politicien, a pris Mbote, Nandolongi, na Katamboka, Loufou, Binonso, na pris Mbote, na Doudou Philippine, na Anto Ainda, na pris Mbote. Merci beaucoup, maman, merci beaucoup. Oh, liste, hein. Oui, merci beaucoup, maman, pour la volonté, pour l'invitation, na biso na mukola lelo. Topesi bino bandeko balandi Bambote belé, surtout Bambote nangi ki na chef de l'État. Yemoko Fachi Beton, Bambote belé na honorable Kajos Kasindi pour na ba action qui toko uti au sala 5 ponts Bambote nange belé et kei na Maman Laurence Mbouy donc mère ama solo donc ye kuna ye na moto osakanate Bambote belé ke na cordon venance na habité sur assez commis à en intérieur à saler moi déplacement on attend son retour pour tout ça on a un numéro moko Bambote belé Bambote belé na papa JP Mbouy na moni Delphin na moni pasteur Faya donc Faya na moni Eric na moni Deborah na moni Maman Deborah Tumba na moni Davira Benicia grâce et merci aussi à mon équipe technique Lenda na moni papa Tom Sembi Avanga Clémence Kaye kuna na lumière pe Bambote belé na Belesi Gilles P en régie na pesi Bambote belé na sagesse mabiala. Quant à moi, je vous retrouve au prochain numéro. Bye.